sanga kitoko balobi CL News TV CL News TV babi site kitoko yena mpepa kitoko ya yemoko Christelle la Rose balobi Christelle la Rose fille azana bagage babi il y a différence là-bas zéro ma bé babi CL News TV babi site moko izana ba news ya kitoko bana poto nyonso Allemagne skala di la sozali Londres sika titi matondo nisha matondo bozali balobi bana poto nyonso donc Europe mobile babi to landa CL News TV ya Christelle la Rose balobi oya kotala te akomi diembika yo okomi diembika. Salut très chers internautes, nebi boza ebele de partout dans le monde pour landa biso à travers CL News TV. Babi mo pepasi kaka ne ala ka bino na ozala on a toujours pour ko sepesa bino le toza le 28 janvier 2017 kaka ndenge famille pe ba artiste émission chrétien ba ndeko no ba programme ki journal le pona ko Kanisa Sœur Marie Misam le 16 janvier 2016 une année le 16 alors les lozaki ezali jour oyo batuni so basangana ki basangani pona ko Kanisa Sœur Marie Misamu hein famille ngolo bana kini mobimba ba ngola baza ebele baye quand même pona ko honorer mémoire ya Sœur Marie Misamu alors ba bongisa ki pe ko sala Pierre Tombal et Sœur Marie. Alors, lelo awa tozali na limité na 5e rue, place Batunion so ba ekokuta na place ezali prévu. Batunion so bakuta na pona ko kende na cimetière ya nécropole, hein, entre terre et ciel. Wa puis place ba ko déposer Pierre Tombal et Sœur Marie Missa au cimetière à nécropole place Bakunda Papa Taboulay, Bakunda Bongo Pepe Ndombe qui questere menea papa wemba donc artiste artiste na biso mini na mboka ya biso o batikaka biso nde place bakunda bango bakunda kape Sœur Marie Misamu wana lo tozo kende kuna na cimetière et nécropole to kende wa ko déposer Pierre Tombal alors concert pe est prévu pour na lobby dimanche 29 donc awana la New Plaza na 5e rue donc droit d'entrée à CD bon te ka ba CD nyonso ya Sœur Marie Misamu donc batu nyonso za boza libanda atoza ko zo yate oninga banze ma Sœur Marie Misamu ko tinda pe ndeko na oza Kinshasa ye na New Plaza donc ba album ma Sœur Marie nyonso na ba concert wa beta libanda awa na kin nyonso beza oza na CD ba ko te kango awa $5 donc mutu so linga kota awa à kofuta $5 pour participer bongo na concert ya pour la mémoire ya Sœur Marie Misamu zaka ba mise chrétien tem to robeta ba mise nyonso ba robeta ba baza poso ko yemba ezala ndeto ba musique profane ba rozala ba artiste comédienne donc ba rozala ebele pe ba témoignage ya ba musicien ya ba journaliste ya ba tebele e kozala bongo Mokolo ya lobe merci à Amiel Moulofa na bilili merci na bande konyo so bozuli baku ya kolanda biso wana zomona bongo babi moko les propriétés privées quoi papinzola meso donc moto alia kana batu ba gros coucou na bisika ozali ba gros coucou babi paparazzi vieille chimène qui a la Judith ngoimo sa pembe merci na bino so bozolanda biso na bon na moni ba côté ya ba Suisse kuna moni mon vieux comment a pas peur monter ma mère rêvé babi made in Congo quand le baro mbiso ka katanga donc Luka mère rêvé donc alors ça là bien grand merci encore à mon vieux Paul bon à gaz na gaza Chico de Bundes baza ebele vraiment besoin de biso mon vieux adieu Diogène Genève Mobimba na bossa bino te boza vraiment ebele besoin de biso boza pété grâce à Gola Maela la moni pe bongo babi a mona sika autoboti la RDC flash il y a les rois Kundi il y a les rois plutôt les rois Hiroshima et le roi Hiroshima donc il y a bijoux qui soit na moni bongo na bossa ni comme susuko d'abord ça ni comme na yazo magazo ba malemba to na quand même d'abord on a une image tant aux amis juste sur cabo on a pas image na ye na bosse bongo to babi j'ai la bouche autorisée vidéo top bien page na biso ba maman d'ambo j'aimé parce que maman musique kitoko j'ai la bouche autorisée vidéo top na bosse les boss Gabi Panzo nzela yango to kende
tozokende bongo cimetière ya nécropole après tolakisa bino lisusu ndenge ekoleka na nécropole. En tout cas bozape te parce que masolo ya bien eza ana CL News TV, donc tozwa bandeko nde bazomata na babus nde tozomata babus et puis tolakisa bino nde tokoma na nécropole nde bacérémonie nyonso tolakisa bino, donc bozape te bozala toujours branché. Merci. mpe kozwama lisusu te samedi na pokwa bapeki ngai nazalaki ya kolala masta lobi na ngai Marie Misamu se Marie akufi nalobi na ye tika baje moto mosusu te kaka ye liwa eloko mabe osweli biso eloko ya motuya Marie Misamu abotamaki le 16 novembre atiki biso le 16 janvier. Adieu Marie Misamu, adieu. Motema pasi tondimaki te mwinda moko ya ngolo ebomani na mboka na biso kasi loko ebondisi motema nanga misama wei nde mokristo na kati ya kokiwa na kati ya mabondeli. Marie Misamu la mukamona ndenge tozali kolela yo elemo monene otikeli biso osangisi kati ya bomoko mpe bolingo ongisi eloko lingaka oluka mote esala pasi na motema valeur eloko lingaka eyebanaka soki koki esala pasi na motema absence na yo na mitema kosala esili te ezosala pasi na motema ya Marie. esengesalinga po Marie ake na bonzambe nzambe akamati ye na kati ya losambo abongisi ye asikoli ye confusion na bato balobaka maloba na bato ekema kolo azwi mosali na ye na kati ya losambo elengi na ngai yango wana confusion. Marie la servante du Seigneur mal compris epai na bato mosusu Seigneur Dieu, notre Père, tout ce que nous faisons aujourd'hui est remis entre tes mains. Laisse que ta miséricorde descende sur nous de tout ce que nous allons faire. Et ça porte la marque de Christ qui est miséricordieux. Toi qui as été miséricordieux pour nous, à l'enterrement, aujourd'hui, la mort et après les jours. Seigneur, descends de ta miséricorde sur tout ce que nous faisons. Que un bon cœur, que un cœur calme et que la paix, Seigneur, soit signée dans tout ce que nous faisons. bisi région na bato baluba mokili mbanga ntaba mapeka mbwa luketo nyau maborongo ya nyoka mino ya tchaku matama ndeke kosukosu ya libata ya Marie tozalaki na ye le 3 janvier 2016 na rond-point ya Victoire na place des articles wana na mati na podium tuyambani tubini ensemble le 16 janvier atiki biso après 13 jours komona no yanga na ye tomonanaki ndenga ye kutika biso. absence na yo na mitema kosala esili te ezosala pasi na motema ya Marie. Sœur Marie akomi na lola eloko ya liboso amoni Yesu agangi yesu oyo
ezalaka nde boye papa abwaka miso mopanzi nzambe abi na ye mari oye otamboli ndenge nini na mokili osali makambo natindaki yo ser mari arépondre Seigneur toi tu connais mon âme toi mon Dieu alors yebisa ngai ser mari na nsima ya liwa na yo kuna na mokili bilobele ebimi oyo atonga boye oyo asala boye oyo aloba boye olobi nini ser mari akari mokili aseki. Merci na bandeko so bozwi libaku ya kolanda biso en tout cas boza pété parce que makamba bien eza awa malgré to kolela bongo ser Marie Misamu bandeko baye ebele ba aussi libana mboka ba sueza na Kinshasa baye kolela bongo ser Marie Misamu vraiment en tout cas boza pété masolo eza kitoko awa. Merci beaucoup tout le monde bon wana et frère Patrice pe aye donc voilà ba toi ça est belé moi bilomo bon na bilili merci alou papa na yembaki yango déjà na liaki na bango na melaki na bango papa ba joli nga na kufa papa ba pili nga ba photo ba kosi pe lisusu yanga mama pe akufi papa limbisa bango papa ba ebiwa yo yes c'est le colinga sala pasi vous connaissez Salima Kala, c'est un abisso. C'est le cas avec la sœur Marie Missam. Oh, les lomi coloniaux sur Banzembo et Betama. Alors, les amis coloniaux mingité, toye pour la période. Merci Migi. Azali wala na partie ces musiciens. Le Sambo. Oye ko salima na papa na. Voilà, nous sommes au télé papa le comment ça va la bombe. Prions. Seigneur notre Dieu, à cet endroit où nous nous trouvons, repose tes enfants. Certains que nous connaissons et certains que nous nommons dans nos cœurs et d'autres que nous ne connaissons pas. Mais toi, tu les connais chacune d'eux qui repose en ces lieux. Aujourd'hui, la famille et les amis se réunissent ici. Où se repose ta servante, Marie Missam. Nous venons, Seigneur, avec action de grâce pour y poser la pierre tombale. Nous-mêmes, nous nous souvenons des Écritures. Quand tes enfants ont traversé le Jourdain pour aller dans la terre promise, Josué a sorti les pierres du Jourdain et a fait le monument de souvenir du passage par où tes enfants sont passés. Et chaque pierre représentait une tribu. Aujourd'hui, Seigneur, la famille et les amis vont placer les monuments, vont placer la pierre là où repose ta servante. Nous prions que ce moment soit béni. Nous prions que ce moment de communion spirituelle soit un moment de souvenir, d'encouragement et de foi, parce que ta servante, on s'en souvient par les œuvres. Elle t'a servi par son don et le travail qu'elle a fait ne sera jamais oublié. Et continue à inviter les gens, des milliers de personnes, à te connaître et à t'adorer. Au nom du Père, du Fils et de l'Esprit, Amen. Merci. Alléluia. Chez ceux qui vivront plus tard, nazui maloba oyo biso toza na génération moko eza na génération elandi biso. C'est facile lelo tolobela Lumumba par exemple
toza baenvironnement ya bane oyo biso tozali mais ezala bambula ekoya bato oyo biso tomoni monene bato oyo tomoni na souvenir awa bamisu bakoya bakokanisa te donc eza devoir na biso tosala yango bien tofalsifie yango te mais tosala yango correctement bandeko boyebaka nzambe akeli biso atalaka maloba nyonso ayokaka nyonso mpe aloba bokozala juge na maloba nyonso bolobaki na se ozala journaliste ozala mama ozolamba ozala oyo azomelisa mwana maloba nyonso bimisaka ata bato baza te nzambe akosambisa biso na yango eloko toye kosala awa eza digne tosala yango monima ya kala mais monima bakokaka te eza merci ma moko ya malamu mpe ya bolingo oyo tozosala mpo na yo bakosala yango na nsima nayebi eza souvenir ya kolela ya bato na nyonso esalama mpo ete yango ekotela mitema na biso merci nzambe mpo na baoyo bakufa na yesu na biso donc mosala tozosala awa eza mosala ebankuba esi balongwe na monde na biso na kombo na yesu kristu amen amen tobete yusu maboko makasi aya koza maloko eloko ya liboso na koremercier d'abord nzambe oyo asangisi biso lelo awa na symbole monene oyo asili kosala na nzoto ya Marie. Si n'était cela tomonaki kozala awa te. Et en plus encore, il est normal na ndenge toza na mosuni boye que bomona moto moko lettre la plus chère azala arraché à fleur d'âge eza pasi mingi à tel point que biso na kati ya famille il serait très difficile alors na kati ya mémoire na biso mais loko na ko retenir sur son existence. Marie avait l'humilité. Elle n'avait pas de discrimination. Azalaki kosangisa bato. Et soki nalandi na bonzambe, Marie a profité. Elle est encore vivante. Puisqu'elle est vivante, ses œuvres continueront toujours à manifester l'édification des âmes captifs, à continuer toujours pour évangéliser, et cela, ce serait toujours pour la gloire de Dieu. Et en fait, nous sommes ici pour la gloire de Dieu. Cette fleur qui nous a quittés ne peut que nous randonner simplement la nativité et la naturalité de l'amour et de l'unité. Ndeko nazomona banda babsek na ye ti na moi na lelo nazomona ka bolingo ezo continuer pour se manifester. Yamana et continuer bon bien. Là, président de la FCC, moi le dois monter. Merci. La qualité de la militaire pour le rejoindre la famille lobby, pour garder amour et pour la biso parce que ça qui vient la biso pour commenter à niveau où il y a pierre tombale na cimetière na tombe il y a servante na ye au biso surtout les là qui peut tout ce que les lati de l'eau et pour yemba sous sa famille que to kangamika na bomoko na biso nzamba zali Maria qui me na famille monene où ezali ba mission chrétien commençant par moi-même les loto lobby eza sous marita pour le biso pour na lisungi to problème ezali eza famille tozana mwana tikali rita zali mwana sengela za na vie ya bien azape na posa na biso pe famille compté et que am se sezawana ce qui Maria zate biso tozali na butu na moi kande tozala kitango bobseke salama kiti le loto kotika na tamukete nzamba pambola bino nyonso pe bande ko nyonso obaye oba surtout presse nzamba pambola bino pe sumingi za bo nyonso bazolanda biso toza toujours bomoko voilà et na remercier famille surtout pour na confiance oba pesa biso ko bande liti mokola lelo tiko koma lelo to monike objectif ezali atteint en tout cas nzamba pambola bino mingi merci beaucoup. Merci. Est-ce que tu peux te Maria
Kende papa. Oh. Papi. Moi musika phototika espace na bino. Kilous. Papi ya dormir. Maman to pesa banga to sac na. Fatu na kati. Ya dormir tu sais mais là. Papi tablette. Maman j'ouvre ça déjà. Non non, il faut pas ouvrir. Dieu le honnête. La place au pasteur et à la famille. Arrêtez à l'ombre de Messi. Caméra n'est pas à la vie. Il y a Kalimel Bogo. Kalimel Bogo la moutou. Qui dit ça? Alléluia. Amen. Chrétien dans tout le monde là. L'apôtre Tamboulouko qui a commencé la prière, Toi tu vois quoi? Seigneur Jésus, en ces moments merveilleux où nous nous accordons, Seigneur, avec mon frère, pour la mémoire de ta servante. Nous savons que ceci est matériel. Mais ce que nous te demandons, Seigneur, la réputation de cette dame, que ça continue à briller et que les chansons touchent les âmes. En ce moment de sacrifice, laisse que tout le monde reste dans la soumission afin que ce travail monte autour de toi et devant toi. Seigneur, en pensant à elle, si elle vivait, elle a besoin de ses enfants, les enfants mis au monde et les enfants qu'elle a aimés. Elle a besoin du monde et du peuple qu'elle a enseigné. Laisse que le désir de son cœur s'accomplisse à travers les chansons qui continuent. Au nom de Jésus, je bénis, Seigneur, ce groupe où elle a été musicien. Ouvre les yeux des musiciens en ces jours pour que le travail qu'ils font aujourd'hui, qu'ils le sachent que ce travail est de l'éternité. Et que la discipline et la paix entrent dans ce travail. Au nom de Jésus, nous avons prié pour ces monuments, que ça brille, que ça touche le cœur d'âge en âge, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Ok, toujours avec ça, Ruth, moi et la sœur Marie, azokata liban oyo bongo simande ezala ndozala azokata liban nde nsima tokodevoile mosolo esili tobeti maboko biso nyonso. Voilà, Dieu sikoyo, le grand frère de la sœur Marie Missamou, azo longola le frère, azo dévoilé mausolée na ici. Frère. Ok, frère Désiré azo longola.
Tata muta chapeau mweli babi jeze ba olisi maboko bandoi tobeti maboko biso nyonso. Et la sœur Rite, la famille, là, il va sortir la fleur, la bango, la bango. Là, moi, ça va finir la famille de. On va taper la carte de télévision. Basimba statité. Merci beaucoup. Ça pêche au frère. Ok. Maintenant, andeko aleluya toye awa te toye mpona signe ya nzambe kumisa ye na esengo aleluya nkolo yesu yembela ye na esengo aleluya nkolo yesu alongi na biso et ça lelo ko bomoni lelo nga tant que
artiste na tala kinde na kosala. Alors si vous avez l'œuvre vraiment, vous verrez que Sœur Marie la salle na position en piété. Il regarde ses guitares et puis elle a regretté comment Rotika la mélodie n'a eu à temps. Alors qu'elle a dit dans il aurait belé à repérer pour le public. Alors, Baimbo Kabazolanda yo, oyebisi biso azima tant la musique. Oui, mais ça va la bête à guitare. Oui, vous savez, na art, balukara symbole, na ko ba tubele ba tiaka ba clé à musique, mais ngai po na ngai la guitare ezaki lokola yango jour est symbolisé na mélodie, na rythme na ye ni so sala. Bon na mona ke loko na ko tia is plus visible. Les clés les instruments aux musiciens sont à tabeta en hôtel azarana posa zarana holanda. Bon plus plus famille de contacts qui société en France il y a un monde de tout ça li ba moyen aux familles peu ça biso et on tout ça li le peu au monde ezali d'abord place moro batier bon tia mutu a kufi. Mais oyo européen ça moins valeur par rapport il y a valeur au biso toyebelaki. Donc c'est le mot symbolique, c'est vrai parce que les athées que non sont pas de l'ongolion balamo moni cercueil mais faut tomber la le sous. Mais c'est le mot visible. Oyo européen ça Merci pour la famille, merci pour la présence, merci pour la décision, merci pour la patrouille. Nous avons besoin de témoignages à journaliste Moko à Kokoloba, Sokaza Kole Kaliboso, chroniqueur Mokoto, journaliste Moko à télévision, à ça la témoignage Moko à Moukeka pendant une minute. Pour le monde qui achète la voilà, binomo bozo na bilili rien à dire, rien à commenter. Déjà na vie chaka, y pasaki quand même tangu makambo e banda kiti lelo o ekomi na suka hein. Binomo bomo makambo le kana zo pese jambote. Bonjour papa chaka. Ah bonjour ma fille, félicitations. Félicitations. Ça papa, ça papa. Na sepeli. Oh. Ngana sepeli. Ndenge bokuti ba mwana nga papa mari misamu nga papa nengai yo papa ne papa chaque papa chaka misamu chaka kongo misamu papa chaka kongo misamu merci tala makamu eleki ndenge bandaki bosuki ndeni makamu ndenge bandaki mo bambinga minga ndezalaki ozalaki wana quand même o cité ti lelo oyo bandeko bazolanda oyo makamu vraiment comme na suka ole bani na bandeko bazolanda. Bon, on a les Sengo. Pourquoi que Thomas Marie Missam, c'est la tombe la plus sale, la plus visitée, mais qui est vraiment négligée. Mais, et là, on a regardé à Moko Kaka. Presse et d'Arabiso. Presse, vous allez Moutoumoko, vous avez l'objectif. La Bouzo Belekiawa. Comment Moutoumoko a un DP tombé à Boutouni Kambangote, Bozo les gars, Bozo les Gandengewana, Bozo les gars Gandengewana. Voilà, réponse facile. Tant que Marie a Koufaki, Batouazoua qui Nkumba on a qui bande ça AMCC. Alors, on a condamné faute à AMCC. Bazaki na communication avec la famille. Parce que la famille ta mona qui moi na wasa ndengewana, ba kondi bandengwate, ba saso bango ba ndebso AMCC ba saso bango moko, mais oyo ba sali wana mususu ba bombela ngai, ba sali lunga ba bombela ngai kaka. Oh, ba bombela ngai wana. Na lingo oya Marie Misama na Chine ba bombela nganga ba batia Chine na mtasala kyango bandingo na musée chrétien ba batam c'est ba ça dans ensemble tout c'est ya félicité mais apparemment des familles boyango famille ko boyate bazaki na communication te ils ont prendre tout ça là yo là qui de ça ya wendo de ça ya pongolo faire nani alpatino c'est avec la famille mais bazaki a contact avec la famille mais seul c'est donc moi regretter que bozo tika le côté les canani na ngropol zo ki nango le côté zo leka ezo leka
les kanango. C'est vérité, Bino, il fallait tant que les concerner, les concerner, c'est la comité d'organisation. Mais non, le problème c'est quoi? Tout ce qu'on confond le Nzambe. La musique chrétienne, il faut sa musique en Nzambe. Il y a malobate mais ba komaka. Ndenge ale mo koma. Ale mo koma banzembo na ye soki ale mo nzema ale s'inspirer au terme soki o sa mabe o tiki mabe. Au monde problème c'est quoi? Bande ko na biso bazo koko sabatu. Même o leki awa c'est des mensonges. Tous ala ko ngala na banga parqueté. Ok, même bande ke ba parquet ok la parquet ba tiki yango ngabi c'est des mensonges. So bon boso afundi mabe wapi. Karim ko da funda suka wapi. Non, Karim ko da funda suka wapi. Non. Non. Fais pas ça dans des conanga, bon ça confusion là. Acte ça, il faut encourager. Je ne m'attendais pas qu'il fait passer à Sigo. Il faut qu'on dise, monsieur l'homme de ça, en tout cas, fait partie de acte ça, en tout cas, ça, on pas dans le merci quand même que il y a des choses qu'on ne peut pas à la presse, mais tant que le kuta bana mara kufa ki le kuta tiba kondi le kuta tiba ba sali pietement le kuta que soit le kuta kaka le kuta nge uti wapi bande ko na biso so sera famille de ba sali deuxième dépense côté mais donc on a des salariés avant mais siko est-ce que non est-ce que ba sali informé bazaki informé c'était maman bazaki informé ti maman to tika ko sala makamu susu pona lingaka ko sa plaisir na moto zompana moi je condamne les missions chrétiens bana bolingoté zompana yo moni batu boni combien de missions à part faire partie combien de missions ya ba ya à part je ne sais ah pambo o bazalaki na nina non la nanga noté yo kana no o bazali na comité d'organisation bazaki boni baki beleti là mbongo ezali ba ko yate mbongo ndamte kaboli bango to ni papa chaka na lobby hein Sambongo bakoya te. Ils ont pas bien. Mais de toute façon, tu remercies famille. Par contre, dis moi na bango samba boye. Ba honorer mari. Mon da c'est moi. Ils ont pas dire que il y a le moko ba dire que papa chaka kongo misamu c'est. Chaka kongo misamu. Peut-être que ndomba si mission no kazo wana. Ils ont pas en tout cas tu remercies vraiment que et le sami na kimi en tout cas tous on la banda qu'on a biso. Voilà, merci papa chaka, merci na bande konyo so toza awa na cimetière ya nécropole. Miel tout homme sera même micro na biso bande ko baza awa moi ebele baye ko honorer quand même Sœur Marie. Bonjour ma belle. Oui, Théo Koutao quand même et peut assister à la cérémonie à Pierre Tombal et à Sœur Marie. Sœur Marie Zaki Moko Zaki pour côtoyer. Bah souvenir nous ont gardé par rapport à nous. Nous garder va souvenir à bien ebele et à Sœur Marie parce qu'elle était parmi bao bateau bazali ko pesa nga conseil par rapport à la carrière nanga par rapport à santé. Nous avons dit que nous mingi makaba linga tabi star ya ramune il faut garder taille non quoi. À part wana ça m'a belle pena apporter na vie nanga na carrière nanga. Yango baki non le jour il y a Pierre Tombal na kozanga te. Faut na ya attaque que soit problème dans nanga on a tika ba programme nanga il faut kana zala a. Voilà, Irsile Sœur Marie Missa Bozaki, artiste et musicien chrétien, on a c'est la Nzambe, Bozaki proche nae. Et là on y a malamu, et là on y a malamu Sœur Marie Missa Matike là. Et là malamu ezaka ka ko sanga na batu. Ko za na batu, et là comme Marie pena o ya la tate yanga yango wana. Ko pona batu te. Parce que mutu yo négliger le lobby au cas moins on dimité. Ya sangisa ne batu, mutako jije biso zaka sel Nzambe. Mutako biso ko ote. Et là comme Marie pesa nga wana ngai na ba on so ka faire nga ba comprendre yo c'est la linga batu poto yebite po biso ngape avant batu bandimanga lelo nzamba sandimanga ya bende mo kamsu ninga telemi boye biso to boye lelo menzamba sayebi o za lobi ya poto ko mo landango tu vois Irsile bandeo so bazo landao ba on so lo bara parce que moni après liwa ezalaka na makambe bele lo ba makalo lelo Sœur Marie Missa ina ne malgré tout ba critique ki ba lo ba ki mabe ina ne yango to moni pe batu ba ye quand même ebele ko assister na Pierre Tombal na et la bande konyo so balinga rabino balinga Sœur Marie Missa bazali banda mboka non ba to continuer ka bolingo eza bolingo leki nyoso babi l'amour est plus que la mort soko za bolingo mingi au mona ke o batunyo so yamba bango to lingana ka parce que to ba congolais to ba nano ya Nzambe avant tout muta po Nzambe imposer biso ba famille mona mokili to pona ba camarade mais ni Nzambe imposer biso famille ça dit tant biso so ba na Nzambe photo lingana yo linganga na linga po to tamusa mokili malamu quoi merci beaucoup voilà
toza pe na Piroger Piroger ya Wenge maison mère namoni ka yo mo on dirait muto musique ne ba musique profane muto za ouais. Bon, on a été pour ma musique, on a d'abord étant que mélomane, étant que moto a bénéficié à peine à mater à Saint-Marie Misam à travers Banzem Bonaï. Voilà, raison où il pousse en aya. Réseau poussé, oui, vraiment pour assister. Na Pierre Tomba, la sœur Marie, nous sommes une année déjà depuis Atika Bisso. Et bien, personne les amis. Ouais, ça a l'impression qu'ils ont plaisir. Dans d'autres, c'est pour la famille naïe et Saliango, parce qu'à mérité en haut, c'est Marie Missamazaki, grand star, Yambo Kanabiso, grande star même, il y a monde. C'est Marie Missamazaki, Abisso et Belé, Belé, bon, on a mis à travers Banzem Monaï. À mérité qui est là, Yango Mon Nazar, c'est pour la mine pour l'initiative. Voilà, tous que nos petits liberté. Oui, tous aux gens, tu bandé Gounet. C'est quoi, tu cabana. Voilà, là on lobby bien que Marie Missamu ateo et là on y message ni o Marie Missamu ayemba to lobanini o ya loba o ete ayo o esali ke o ya ko assister lelo. Papa zuanga mosali na yo. Zuanga imona teo. Nasali yo mabe mingyo, pasele kelinga yo. Nasali yo mabe mingyo, pasele kelinga yo papa. Saison sèche zala kape, saison de pluie yo. Tanga moye zala kape, tanga butwe zalio. Mwasi na mobali yo likolo pe nase. Mabe na malamu nzambe pe satan. Ebale pe mokili yo, mozui pe mobola. Mokuse pe molai yo, monene pe mokeo. Voilà, merci Piroger. Ya peleki, yango to bengi yangola, loi de la nature. Voilà, merci Piroger. Na bandeko so bazolando balingaka ser, obando linga ser Marie Missamu, balingaka bon musique congolaise, ezala chrétienne, ezala profane de balobaka. Bolola bango ni pe la bafani ya Igo de la Forêt. Non, na batu tu balingaka musique na biso. Ba continuer koyoka banzemba se Marie Missamu yango ndezali meilleur souvenir na tika biso na mokili tokoki kolela amen ici la nango donc toko baka koyoka banzemba se Marie Missamu ezala bien. Voilà, tokomi na suka to bana na limité bomonaki toye awa na nécropole bolandi ndenge cérémonie eleki famille balobi lo bana bango ba mise chrétien pe basambeli bomonaki présence ya ancien président Seni Ngoy Mulunda Yazaki wana ma mission chrétienne malgré président na bango frère Patrice Yaki me baye ya kotanga toyebi te soki na mahamba boye komi mahambo ya mbongo toyebi te bango ba basali na nzambe batera biso na banzebo na bango sœur Marie Missamu azalaki mosali na nzambe azalaki mutumo banda vana bango. Malgré tout, na AMCC zaki mo net kana sœur Marie mais na liwa sœur Marie balakisa ka ngote baki ko honorer mais lelo oyo jour ya Pierre Tomba to moyi na biso famille to moyi na biso quelques bateaux mais mingi zaki famille na bato libanda ba mission chrétienne ba yete donc to moyi ka frère Patrice to moyi les kunda sister plutôt to moyi na José Nzita yepe azaki wana mais le reste ya ba musicien chrétien mususu tomoni bango te toyebi te soki eza pona Pierre Tomba na bango ba tiete yango esali ke ba yate toyebi te mais o eza affaire à suivre tokozwela bino bongo lisusu papa tchaka Kongo nde na bengaki poza papa na biso ko benga tchaka Kongo te ah papa donc tokozwela bino papa tchaka Kongo to sur la bielle comme Pierre Tomba oh. Merci na famille ndenge ba honorer Marie Missamu. Merci parce que eloko ba sali donc ezelo moko ya bien makasi pone. Merci kande na bane kuna na préféré que aussi ça on alibanda kande na esa bino to moni présence ya ba batubele ba ki me artiste musicien chrétien à part les coups d'assister na frère José Nzita na frère Patrice na groupe ya Marie Missamu to moni surtout artiste musicien souté chrétien surtout parce que ça même si zaki bon artiste musicien chrétien mais bande konaye ba yete to ebité pour na nini question mark to rozabon papa tchaka ko répondre parce que yé azaki une organisation bilo boyo ki ndenge yé à lobby merci to la sibino bon place bakunda papa wema bakunda papa tabuleyo bakunda pependo bakunda les king kester emené
qui peut quand même le 13 février toya on a quand même kota la bongo Lilita na li sous place bongo bakunde. Merci la bande de Sozi Bakou ya kolanda biso. Merci nous invité bino toujours bon s'abonner massivement c'est elle aussi mon papa Sika. Merci à Papi Nzola monsieur propriétaire privé, merci à Héritier ma papa na Kati à Lyon. Na madame na yo madame donc maintenant le baming exacté papa héritier ma papa a pexenga vraiment comme vraiment bien sera aïbsinga kake aux années de konanga muluba allez ba gros coucou tozana bino ensemble. Merci à Beni Nadia, merci na bande ko sozo na biso na bosse bon te mon vieux pour le bon gaz Gabi Panzo kuma papa motema mère rêvé na Suisse la bosse bon te Hervé chinois noir babi chinois noir donc bande ko nga soit presse baza awa bijouti soit ka merveille na moni Roger donc bande ko ebele ya presse bazali awa donc Roger pe na pese mbote de to bande na vraiment ti depuis limité ti ana suka. Merci la bande de connaissance un grand merci à mon vieux à Diogène et Genève Mobimba Papi de Berne la Bossagnoté bande Kobaza et Belé. J'ai la bouche autorisée vidéo top. Moni rien à dire, rien à commenter. Un grand merci encore à Chimène Kiala, je dis Ngoïmo Sapembe, Arlette Rema, Maëlle, Motema ya Blaise Mbemba na Suède, na Pesbino ba gros coucou, Nzambe abatté la bino, abatté na mabota la bino, bo sente famille na nga Mbappé belle famille na lingi bino ya trop so bo sepel bon la bilili oh. Bo pesa merci na Aniel Moulofa. Aniel Moulofa na bosanité bande ko so zali bande mboka boleki vraiment ebele et to comme na suka ngala bilo to mona bon la prochaine numéro et émission na biso d'ici là portez-vous bien bye. Maria,